Bonjour, bonjour, ma bande konabiso nyonso ba congolais. Bonjour, na ba abonné na biso nyonso ya rumeur de Kinshasa basango ya Congo. Toyebi sarabino toujours que non, oyo ezalaka chant du peuple. Donc lelo vous reçoit actualité politique en général, il y a maïnyo ezali kolekana na mboka na biso. Tokoyebisa bino ba-dessous des cartes, il y a attaque Rwanda. Banani bazali sima ya Paul Kagame. Nata ya Kabila ba imposa ki biso embargo. Alors ndenge toali koloba na bino awa embargo wana vendredi oyo aboué Pia. Et Fati promet le fait à Paul Kagame. Selon Jeune Afrique. Qui dernièrement, le sous-secrétaire d'État américain, M. Brian Ayaki Kosalanine. Mais avant Aya, qui plusieurs officiers américains se rendre na RDC. Et ça va qui façon moko ya négocier déjà pour na kolongola embargo oyo ba imposa kabiso à l'époque Nathan ya Kabila. Seconde minute oyo carte nini les soi-disant opposants congolais bazali kobeta mikolo nazolobela yango trop. Et puis nazoyebisaka ba collègue na biso ya keno tolongwa na kati ya distraction. Na minute oyo tozali na posa ya unité ya parti de pes. Tozali na posa ya ba distraction te. Parce que Munguna azali ko se préparer. Batuana les soi-disant opposants bazali ko batama. Sima ya soi-disant ba partenaire Babanda Kotinde la quelques président ya ba parlement debout néanmoins quelque chose Babanda nous a déstabilisé parti nabiso UDPS et à part wana Babanda ko s'attaquer na ba allié ya taille na kati ya union sacrée. Boye bakeno Fachi azali philosophe. Fachi a préféré qu'il nous akende à résoudre guerre nabiso entre Rwanda naba allié surtout ya Rwanda sur le plan diplomatique, donc à résoudre yango d'une manière politique. Parce que pour ça ya Fachi ezali tekeno Makila etanga. Pour ça ya Fachi ezali tekeno RDC to perdre raison na biso. Parce que Rwanda pe carte na ezali keno à se victimiser devant la communauté internationale. Mais abosani keno makambo ndenge bandaka kolekana. À l'époque, il y a administration et Barack Obama. Pour l'instant, ce n'est plus le cas. Azali devant morceau dire. C'est quoi tali que non crise et continue à Katia Rwanda. Ba militaire, excuse, ba militaire salaire na bango bamoni ba réduire yango na 75%. Made Koti. Parce que degré oyo babandaki koyiba copier coproduire ezali lisusu ndenge wana te. Siko Rwanda atombo diso piège. Aye asali epaka asongi abatami alobi ete awangani.
puis souci ya Rwanda ezalaki ke biso RDC to adhéré na kati ya communauté ya ba pays ya Afrique centrale te. Parce que na kati ya ba pays wana eza ba pays oyo, je m'excuse, Rwanda bandaki ko trafiquer bango keno yo mutu azali ko produire plusieurs minéraux stratégiques oyo abandaki ko piller na Congo. Et bango bapesaki ye pe litoi. Mais Dieu merci, plusieurs pays wana ba comprendre que non, ba Congo masolo ezali nde République démocratique du Congo. Alors mes chers collègues, totika sentiment, totika kaba émotion, nalandi collègue danga moko a se vantakano nazana mituka asala ba vidéo nazana mbongo bapesinga musala na parti, mais nous autres tozana musala te. Totala ki tolobi toko fragiliser parti na bisote. Musala ou pas, tokozala toujours ko défendre parti. Parce que l'air ozali ko attaquer parti. L'air ozana posa ya ko déstabiliser parti. Nous ozali ko combattre ezali famille politique. Il y a président Félix c'était, mais ozali ko combattre indirectement chef de l'État. Dernièrement, Jules Otikolobano, bisoku tutolembi. Mais on a esa distraction, Jules. Kokanisate keno yozali super combattant. Koleka ba combattant nyonso en utilisant l'insolence, l'impolitesse. Donc on dit comme on a comme si yoza na monopole ya maloba. Non. Batu oyo bazali kotinda yo wana bazali ko induire yo na erreur. Parce que on se vante kaliboso ya ba caméra ndenge nini ozali soki na 3 ou 4 ni tuka ozana mbongo ba pesa yo musala. Mais nous autres tozana musala te. Pourquoi tozalaka toujours na idéologie ya parti ya ko soutenir parti na biso? Parce que tu as dit que non Fatia se sentaka à l'aise leur parti ezali ini. Et l'air yo ozali kosala otambolaka na ba ministre batu oyo ozana bango wana, est-ce que ata velo bazana ngo l'air moko totikaka ba sentiment, l'air moko totikaka ba complexe moko d'espérité komi monane tu okomi mutu mo boso pe danger so pendeni. Donc Gilles nazo ebisa oke non oza eloko te, oza eloko te kokanisa impolitesse na tetitesse eza ndenge moko te. Yo oza impoli oza tetite, oza impoli ozali tetite. Parce que même parti oyo lelo ozali kofinga eza parti wana nde esali keno yo Gilles ozala otambola na mutuka ozwa mwa musala. Batu oyo peut-être balingaki kofungola munoko koloba ezali babiso parce que toza na musala te. Mais totali keno toza na année moko pré-électoral. Mais moi keno oya na idéologie ya kotrahir na UDPS wana tokochayo libanda. UDPS eza parti ya masse. Tokanisaka te keno ba combattant bazali kaka awa na ville province de Kinshasa. Eza na batu oyo babunda na ba Lubumbashi, eza na batu oyo babunda na ba Kasai, babunda na Bandundu, babunda na ba Congo. Toyebi façon nini oyo toyaki kokuta mboka. Magie ya kosala ezali te. Esengeli kokende malembe parce que seul mutu azali mieux placé
il y a qu'à sauver RDC ezali président de la République. Nga batu nazo ke la mawa ezali bambolo na yo wana utambola na bango. Et bango mongo bazo comprendre te que non. Yo ozali wana o kende pas ministre songolo ba pession mongo o komi o kende pe pango bila pession mongo mais bango bazo se retrouver na rien. Ozali wana rapona ko exploiter bango. Alors conseil na repesa yo ezali que non. Longola na makanisi na yo que non yo za grave. Longola na makanisi na yo que non yo mutoza na monopole. Il y a quoi attaquer parce que dernièrement ah ba uti kutu gozo ngisayo. On manque chef de l'État. Il y a koloba d'ailleurs biso tolembi. Banguna na biso basu ba vidéo na yo wana ba komi kota musayango partout. Tala kutu ba combattant bazolo babalembi. Ozo pesa image nini ya parti. Tika hypocrisie. Yo lobaka ouvertement na ba caméra. Nazali ko senga na ba collègue danga nyoso président. Natan oyo tokomi ezali temps ya distraction te. Naso mona batu mususu babi to ko attaquer ba tiluko bu pa benga biso. O ko attaquer ye abenga yo oui. Après avoir ko bebise la mutu réputation. Alors que na minito mbongo ezali ko tambola. Balingi basala débauchage na kati ya union sacrée. Embargo ba imposer biso et aussi la kalamingi te awa. Poto banda ba achat ya ba minduki esengele le canon na parlement. Ba renforcer sécurité na niveau ya est. Toza la peine na minduki parce que Kabila minduki ya badaki osomba ya giga minduki ya kingakati. Mes chers frères, l'air moro tout tigara ba sentiment. Tout tigara ba sentiment. C'est pas bon. Donc quand les qui moi conseil, on a linga qui n'a pas ça na bandeko. To côté sikoyo na sujet na biso du jour. Fati promet le fait à Paul Kagame. L'ambassadeur rwandais en RDC est averti. Donc l'heure déjà na politique. Tension, il y a des relations ezali. Tosolo la kanabino, moninga fongole libino mutema. Alobi guerre to kende nango na brutalité te. Parce que na minute toza na matuza ya malonga te. Alors que Rwanda wana qui tete akomi nango. Paul Muchopi qui tete akomi nango lelo. Mutu apesi yango ezali mwana nkasina ye politique na mbeka semberembe. Parce que azaki sûr que non armée ezali infiltré, azali na contrôle ya armée. Siko na minute ba antenne na bango tout oba bandaki kopesa bango ba information eza étouffé. Moyen bazwa information pena à la source. Baye bandenge nini l'armée ezali kolekana. Ezali susute. Wana 1. 2. Ba ADF. Ba abattoir na bango tout, ba site na bango tout stratégique na niveau ya est. Ezali poudroyer. Grâce à état de siège. Alors que nayebi même ba ministre oyo bazali na kati ya gouvernement Samba. Bazali contre état de siège, balingi yango te. Bakomi kofinancer ba jeune, basala ba marche, état de siège elongwa. Parce que ezali na ba commerçant, eza na ba trafiquant, oyo bango baliaka kaka pona guerre ya est. Siko na minute oyo, ba makambu tu ba ville nyonso tu babandaki kosala na niveau ya est. Ya lisute. Eza lisusu te blague eza te. Kagame tali espoir na ye esaki na ba ADF.
mais ADF bazali ko nyata bango bazali ko kanga bango na ndenge moko ya kosakana te ba meki mpe ko changer système ya kobanda siko kozwa bana ya mboka oyo Kabila boma avenir na bango pendant plus de 18 ans moi $20 yo zo ba munition oyo kendo pesa ba rebelle tala neti moi so bakangaki wana na mawa bapesi combien $20 yo zali kondima baboma plus de 250 personnes mais bapesa yo $20 est-ce que ça a sens? Ça n'a pas de sens. Si vous avez comprendre que attaque il y a Boutou, il y a la 27 tozali kokende la 28 na Nord Kivu na territoire il y a Rutshuru na localité ya Chuza na Runyonyi motivation nango ezalaki nini parce que toyokaki récemment awa M23 basalaki communiqué na bango na kati ya communiqué na bango yalaki reparti na 3 volets. Volet ya liboso bazali kosenga pardon na peuple congolais maboma donc biso tofondi boye tokende kondima pardon ya M23 wana eza blasphème wana ezali péché moko impardonnable mais ya moi que nous ozala congolais te na deuxième axe ya demande na bango basengi bazala intégré na société congolaise. Troisième axe na bango balobi soi-disant bakozala fidèle na RDC wana ezali théâtre. Alors pourquoi balobi basenga pardon? C'est que consciemment se sentir coupable, se sentir conscience na bango ezali à l'est bayebi que non basali mabe babomi baviolé ndenge balobaka toujours que non qui s'excuse s'accuse. Na deuxième axe na bango awa oyo balobi ba déposer arme bazala intégré et puis ba exiger état de siège sala nini elongwa idée ya batu wana ezani. Il n'y a pas longtemps Tata Mokonzi atinda les anciens rebelles bakende kuna bameka mpe kosolola namonaki ba nyosologue komeka ko critiquer comme si yalaki so peneni alors que Fatina politique na ye azali vraiment trop philosophe azali ko jouer na ironie mais bino l'air moko bozo comprendre te azali ko jeter yo ba fleur mais ayebi déjà que non parce que ye moko aloba yango alobi moi je sais soki muto azoko sanga je sais que non azoko sanga et eza donc et puis nayebi ndenge nini na kozwa ye l'air moko akidi baboyebu na bloqué. C'est comme ça que Fachi a fonctionné. Ba M23 bakamati bu soki bakangi bango ou pas bautaki ko libérer moko awa wana ça reste à vérifier. Nalingi vraiment kokota na profondeur ya likambo te parce que l'air moko na ko indisposé batu mususu soi-disant bakangi bango en otage pour batika bango o esengeli état de siège ezalate et alors pourtant eza na bambongo oyo ezali kolungwa awa Kisasa ezali kokende est ko recruter ba jeune
ba mouvement citoyen balongola état de siège. Mais état de siège et salibino nini. Parce que lelo balak na biso ebele eza ba côté ya ba pays limitrophes et comme sous contrôle ya FARDC. Bazali vraiment équipé pour la contrôler ba zone nyonso. Deuxièmement, ba mabele na plusieurs localités oyo alaki bien na maboko ya armée rwandaise. Mpinga na biso récupéré. Barodo moyo batonga tonga babendi yango. Boyebi lelo na kati ya Kingabwa. Bakangi ba chinois na petit porteur donc avion pena na kati ya conteneur. Avion wana ebandaki okende wapi? Point d'interrogation. Point d'interrogation. Banquette ezali mené toye la bino ba détail nyonso. Na banzi mkolo ya lobi. E basuki wana te. Balobi tozala intégré na kati ya communauté ya RDC. Tokoma ba Congolais ba pesa biso pe par na biso ya ba M23 na kati ya gouvernement. Ndenge Kabila salaka à l'époque na RCD Goma. Kokamata ba rebelle tout na médiation ya ba Belge na ba français auto kende na 1+4. Bakamata tout le rebelle, tous les militaires, bakomisa bango ba politiciens. Et batouana bazali ko confondre politique na l'armée. Donc wana mazali kolobi la baba Azarias Roberoi. À l'époque Baba Zaidi Ngoma, Baba Roger Lumbala, Balambert Mende, Balunda Boululu, Bazali vraiment ebele. Oh ba intégra qui ba komi pe ko sala, ba komi ba congolais directement. Siko bango bazo linga pe, fatia mema bango bongo. Alors que batouana balaki lisusu te. Bakima RDC depuis 2013. Là bakimisa bango bateka pe plan na bango tout et pas ya Mamadou Ndala. Et l'on okute yaki komemela Mamadou Ndala Kabila lobi o pena esengeli na bomaye ti Kabila bomaye. Baya oteno lance roquette lukuta. Abaye kobare. Si on peut tout malicieux sous pena sans valeur. On va centre nyonso ya la formation ya ba élite na biso militaire. Non surtout étouffé. Au contraire bazozwa ba fazer ba kuluna oyo ba pesi bango même pas idéologie à l'armée. Oyo ba simile kutu ata formation malonga te. Essentiel kaka ba yekolisi bango munduki bo mataroto yo bo kende kobunda. Et ezalaki bongo partout na la police. Yango bomo na keno l'air moko ata quelque baroulage basalaka babavire. Et nani asali biloko wana nyonso tout. C'est monsieur Kabila. Ye mutu asali yango. Yango wana na émission na biso ya lelo mes chers frères esengeli boyeba vérité. Vérité ezali nini? Dessous des cartes eza boye. Kagame comprendre que azali lisusu na contrôle ya armée congolaise te. Voilà un. Kagame comprendre que azali lisusu informé ndenga banaka kozala informé te.
Donc ba espion na yo babandaki ko pesa ye ba matière ebele baza déjà écarté baza libanda ya carré. Naebisaka bino autrefois awa na lobi, mais ndenge nini Kagame, Katumbi, Madidi, Kabila bazali contre arrestation ya François Biya. Nini ezali ko motiver bango? Et puis soi-disant journaliste au bazo sala ba déclaration tenobo libérer François Biya bo sala boy botika ba distraction. Kaya François Biya ezali kate keno ya kimuyibi. Mais eza kaya coup d'état. Na traîtrise. Oya zali ko kamata ba information sensible ya mboka. Azali ko pesa yango na banguna. Azali ko kaba yango na banguna. Azali ko comploter contre le pouvoir en place. Mais Dieu merci, nous avons étalé. Kagame comprendre que non, RDC a bientôt là tribunal pénal international et koya pour na ko juger ba crime nyonso. Kagame comprendre que non, à bientôt là bazali ko lancer procès Oyo Kabila a retiraka à l'époque parce que te funda Rwanda na Uganda. Mais Kabila qui a retiré plainte ya Rwanda a lobi baza bande konabiso toko traité na bango à l'amiable. To landela kaka Uganda. Wana déjà basaki na guerre froide ya ba minéraux oyo babandaki koyiba bango nyonso Rwanda lekeli Uganda na boule. Sikoyo awa stratégie pe philosophie ya Fachi ekei ndenge nini alobi awa sengeli to collaborer na Uganda parce que so botali ndenge attaque wana yaki ezaki vraiment simultané. On comprendre que plusieurs de nos frères d'habitude bakendaka na Rwanda bakeinde na Uganda. Sikona mutu ya Kagame nini ezali kotambola kuna bakela Dubai aluki bakutana na Facha esquive ye alobito ke ne kutana na Jordanie bakomi na Jordanie l'air bakutana ki na dîner na roi ya Jordanie azali koluka a convaincre Fachi ayebisa ye ke no pokinya ekota na est ndenge ezali champ de bataille na yo détermination na yo ya premier mandat na yo esengeli ozwa kaka batu wana bo intégrer bango osala na bango musala nyonso wana nini a continuer lisusu ko infiltrer biso babanda kopesa ye ba information pour un certain temps baya lisusu ba déclencher guerre. Fachi azana bitumba bamusu baloba na ba média otena Fachi pe to lembi opesi chole mutuka to lembi mais biso to rolemba te mon frère to rolemba te donc yo ozali exemple moko ya Rolanda te oza exemple moko ya Rolanda te alors to tika ba distraction. Mes chers frères nazali ko ebisa bino ke no Kagame akomi na suka nautaki koloba na sommaire bomonaki ebele ya baofficier baye baofficier américain balandani awa mingi oya makambo etali mbongo oya makambo etali matuza bazali ko préparer nini na ebisi bino a bientôt là embargo bapozaki contre biso bazali ko imposaki contre biso bazali ko lever. Et voilà pourquoi Fachi alobi na Rwanda boye RDC oyo bokanisaka keno eza ndenge wana eza lisusu RDC wana te. RDC zongeli robe nango ya kala ya ta ya Zaire awa mutu oyo akoluka yango akokutana na yango parce que l'air bango bazali ko attaquer bawangani wana makambo ya ba principe o makambo ya ba droit international
oh boy ezate. Vladimir Poutine leur a senti que non ba intérêt na ezali menacé. Alanda ki ba accord, alanda ki oteno ba principe te ataka ki mbala moko. Si ko ya boye ba keno dans les prochains jours RDC tokozala prêt et puis monsieur Karega ambassadeur rwandais azali déjà averti à franchir ligne rouge bangona Paul Muchopi et mukolo oyo kaka e bababa nazali koyebisa bino keno ba cartouche nyonso ezali ya kobimisa awate mais toza dans les bons parce que Rwanda eza boye Rwanda ali mkeboye on dirait mikate de soto koteli bango kuna atana makofi bakotelema te mais ezali na eloko oyo ezali ko préparame barozala surpris parce que bango bakanisaki keno RDC etikali kaka bakomira na porte chez méchant na kati eloko ezali te mais ozorande na kati ba pitbull baza déjà wana ba Rottweiler baza déjà wana. Alors à bientôt là Rwanda kozala surpris nyonso ezali ya koloba te mais nazali koyebisa bino keno mokili mobimba ba comprendre sikoyo keno kolo masolo kolo minéraux ezali nde RDC. Alors par rapport à kilelo, par rapport à technologie esengeli biso ba pays nyonso otozalaka membre permanent na kati ya Conseil des Nations Unies na ba grande puissance sur le plan économique tozali na intérêt ya collaborer na RDC. Le pire arrive et Fachi promet l'enfer na Paul Kagame nazali koyebisa bino pona kosukisa message na kopesa na ba collègue na biso tout ezali message ya unité. Tozali kokende tout droit vers les élections. Totika ba distraction. Réunion ezali kosalema tongo midi pourquoi? Pona ko déstabiliser union sacrée. Et bon bakano pona ko déclarer guerre. Pona ko somba minduki esengeli eleka na parlement. Pona ko changer constitution oyo ezaki taillé. Pona ko annuler plusieurs accords eza na kati ya parlement. Loi Chani ekoleka boyete na télévision ekoleka nde na kati ya parlement. Et bambongo ezali kotambola pona ko déstabiliser Assemblée nationale. Pona ko kotisa division entre ba alliés na biso ya taille. Mais l'air toali na kati ya démocratie toko dénoncer. Mais tout kande manipulation l'air manko. Parce que jusque là, Fatia na confiance, il y a ba cadre nyonso ya exécutif nyonso ya parti. Pour le moment, toza na posa ya division te. Toza na posa ya unité. L'air biso tozali na ba division na biso, tozali ko s'attaquer entre biso, boye ba keno ba chronique fuati. Ba journaliste ya Katumbi, ya Kabila, ya Olive. Bazali ko désinformer peuple congolais. Bazali ko finga Fachi. Matuza oyo batak oyo tozali ko bomana, ko bunda entre biso na biso. Eza énergie auto ko mettre en place pour na correspondre banguna oyo balingi bakote la biso nanda. Alors mes chers frères, totika distraction, nous to bangisa moninga te. Biso tout tozali na objectif moko ya ko défendre pouvoir na biso, ya ko soutenir chef de l'État, ya ko lukakinya na kati ya mboka na biso RDC. Ezaki wabino mwana koli ngana bino tokutani na mbalasima. Bye bye et dans les prochains numéros.